Seulement que etirette nango nakobaki fallait ezala quand même moins sexy, hein. C'est pas vraiment sexy. Tissu nango eza kitoko, batongi yango, esali yango, epesi yango valeur. Donc j'aime vraiment, esali yango vraiment kitoko comme bozomona. J'aime myself na dress oyo, robe oyo eza kitoko même na vacances. Et ici nabongisaki oyo eza balégume nanga, bozomona toza na aubergine, kati ya aubergine. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Nga naza bien par la grâce de Dieu. Boni bino, boni ba santé. Biso be santé tokos, Nzambe azobatela. Là naza na vidéo moko vraiment vite fait avant que tokende olamba na biki nalakisa ba les belles dames, nazwaki package nanga, bozomona wana ya Shein. Na bino nalakisa bino biloko ni oyo nazwi, naza na moins quelques biloko, 3, non, je pense 6 ou 5, 5, 6 comme ça ke nazwi. Eloko ya liboso oyo nazwi eza robe na biso, bozomona comme ça na couleur ya vert, ezali na tissu ya knit, ba les belles dames, e nazwi yango na taille M e ekoki nga vraiment kitoko. I love it, this dress, na été, comme tokomi na baspring comme ça. Là vraiment I see myself na dress oyo, robe oyo eza kitoko même na vacances, eza kitoko même ozokende restaurant, ozokende brunch, oza mposa osala trop te. Robe oyo vraiment, so olati yango, ma belle, e okoti quelque part, ezala mwasi, ezala mobali, baotala wana de regarde, ok, bamona vraiment ke non, wana nani alati robe oyo? I love it, c'est vraiment joli. Te vrai, namoni yango trop na Shein, nabi pourquoi pas nameka wana, ba les belles dames. Et I like molai nango, eza vraiment kitoko, evandinga vraiment kitoko. Comme bozomonaka, eza robe moko respect, ok, mais na se nango eza impoli. Mpo na ngai natie cycliste na se parce que eza batissu oyo emonisaka nzoto e eza batissu oyo eza serre-corps, eza batissu moko vraiment sexy, trop petepete makasi. Ngai na bake soki olati yango sans cycliste na se, peut-être sous-vêtement na yo ekomonisa. Ça dépend seulement marque ya sous-vêtement nini ozolata, so nakoloba bongo. Mais soki olingi sous-vêtement na yo emonisama na se te, na bake tiango cycliste, pourquoi pas. Neti nga soki tomata cycliste nanga mokusi comme ça e nazali à l'aise e nasepeli. Basaleli biso babiloko wana na se, ça fait vraiment joli. Eza vraiment robe moko vraiment simple, mais I like. E na nsima robe na biso, c'est comme ça, les belles dames. This robe, yeah, is really nice. Même devandisi biso nsima, evandisi yango vraiment kitoko. Naza na oyo ezali pantalon na biso ya track suit. Epelaki na track suit oyo, comme namonaki modèle nango nde eza ba track suit. Boyebiki bapantalon na biso bamarque ya midinda ezongi encore na fashion. Comme tolobaki, eloko ya sika na fashion eza te, ba les belles dames. Eza kaka babiloko ya tolataka lataka, yango ezongi. Nayeba to nazalaki na baage ya ba 21 na 22 ans, 23 ans, na banda olinga bapantalon ya midinda mingi, na banda kolinga nazongo mingi na TK Maxx, na banda olinga yango mingi. Ela soki otali même na Zara, bazongisi bamarque ya bapantalon na bamagasin nyonso, bapantalon na biso midinda ezongi. E Shein mpe etiaki yango la, comme bozomona wana. Mais oyo sikoyo ya track suit nango, nasepeli marque nango nde ezali. Namoni ke so olati yango na serre-corps, ezala vraiment simple mais ezala sexy. Nga na look mo na ngai nasala yango, naza nango na motu, nayebi te soki ezala bongo, soki ekokanga. E nazwi yango na taille, nazwi yango na taille L, eyemona na monene parce que eza déjà oversize. Je pense que fena nazwango na taille M ou bien taille S. Ba enimo, ba les belles dames, nomeka yango na biso. Naza na top moko a tokomi top na ngai ici, eza top ya mwindu comme ça. Nameka yango sema na top na biso oyo mpe ya Shein. Je pense que eza lokola crop top et j'aime bien top yango, eza vraiment joli na butu mpona sortir, eza vraiment kitoko. Naomona ngo na miroir nde ba argent wana ezosala na ye pembeni na miroir po bomona, c'est vraiment joli. Regardez-moi ça na butu, na jupe, na pantalon, esala vraiment kitoko. Et j'aime bien maboko na nde basali yango, basali yango vraiment maboko kitoko. Nomeka wana track suit wana e nakozongela bino. Ok, tomeka. Voilà, ma belle, wana nalati top nanga comme bozomona. Eloko nasepeli nango eza vraiment maboko nango, ntango basali biso maboko, maboko nango esali yango expensive, esali yango eloko moko eza moins cher te, ebimisi yango, esali yango, epesi yango valeur. Donc j'aime vraiment, esali yango vraiment kitoko comme bozomona, j'aime. Et top na biso eza mpe vraiment simple, top oyo bomona yango nango, ba les belles dames, na sortie moko na restaurant, naoke kochiller nde toke batemps oyo toyebi ke baconcert ezongi. Ba barbecue ezozonga, ba terrain ezozonga, oza na mposa obeta mwa tour no libanda, okolata top no comme ça, vraiment joli, que j'aime bien. Et nalati yango na taille M, et taille M ekoki nga bien. Comme bomonaka, eza crop top, donc so olinga crop top te, désolé, nobaki peut-être tia maillot de bain na kati. So otie maillot de bain, ekobomba o nzoto e ekosala obima. So olinga crop top, parce que eza crop ya mabe te, eza quand même crop moko eza mwa molai comme bozomona, et j'aime vraiment, na koutiliser yango. Et pantalon na biso eza bien, mais namoni yango eza too big, eza monene. Kende nalingaki eya mabe te, na olata yango toujours. E eza na kiti yango na mwa ndambu, yeah, eya mabe te. Bale belle dame, eza bien, mais seulement ke eza nde mwa monene. Mais soki nazongo next time, nobaki fe nazongo na size ya C. Donc na moto alinga kosomba yango, nobaki somba ngo na taille ya C, même deux fois taille na yo. Ndeti mpo na ngai, nobaki so azalaki na S, engaki ekokanga parce que ezoya déjà oversize. S engaki esalanga bien, mais lokola eza track suit, nobaki ezwango même na taille ya C. So olata M, nobaki ezwa S, so olata L, nobaki ezwa M. Donc ye na taille oyo ezali taille ya C, mais celui te eza joli. Et fabrique nango eza vraiment kitoko, qualité ya tissu nango eza kitoko, eza kilo, j'aime, c'est joli. Donc oyo kolati wana na serre-corps moko ya kitoko, serre-corps moko ya simple, naoki ozobana na classe na nanga na ndako, naokende kobeta tour nde naoke shopping. Nga linga mingi ba track suit comme ça. Soki naoki ozobana na classe, naoke shop, na mingi kolata ba track suit boye, nanga vraiment à l'aise na peau na nga. Donc voilà, et na nsima na biso, c'est comme ça, comme bozomona, vraiment simple. Ba alaki alaki track suit eza vraiment eloko moko différent e nasepeli na coupe nango e top na biso mpe nasepeli nango. E eloko mosusu ekoya kolanda biso na chasse na biso, nazwi yango na taille, nazwi yango na taille L. Eza chemise ya jean comme bozomona, et j'aime bien, nasepelaki nango na mode ndenge ezalaki. Pourquoi pas tomekana, bale belle dame, tomona nde ezala. Comme eza jean, ezobendana vraiment te, ezobendana seulement moke. Lokola eza jean, nabeyaki nasomba, nazwa yango na L parce que nabeyaki M ezanga peut-être na likolo ya tolo, eza peut-être problème. C'est ça que nazwi yango na L. Donc naomeka yango e nazongela bino. Ok, nameka, esalaki vraiment eloko ya kitoko parce que nzoka na taille M eyaki ezalanga trop serré, nanga ezala vraiment inconfortable. Mais là, lokola nazwa na taille L, esalinga vraiment kitoko. Alaki là vraiment, bomonanga nango, nazala vraiment trop chemise ya jean te parce que eza bachemise oyo nalingaka te, mais oyo eza bacoupe bachemise ya jean ke nalingaka, j'aime ça vraiment. Bomonanga nango la pantalon moko ya jean, pantalon moko ya tissu, bomonanga nango. Oyo eloko nasepeli nango, maboko nango eza vraiment molai, vraiment normal. Et alaki nde basaleli biso ici, seulement ke etirette nango nakobaki efale ezala quand même moins sexy, hein? C'est pas vraiment sexy. Tissu nango eza kitoko, batongi yango kitoko, mais seulement ke etirette nango basali yango trop monene, ezokende vraiment féminin te. Nakoloba bongo, bakoki kosala yango mo etirette mo mwa kitoko ke plus que ça ke batie oyo eza lokola valise. Nakobeza ko etirette ya valise naye te. So nalati, nakokota na kati, nayebi te, naolukela yango ka solution mpe nakobuka nange etirette, nalongoli etirette, nalongoli eloko oyo, natiki yango seulement plat comme ça, na otala masoni te. Alaki atongi yango vraiment kitoko comme bozomona wana, rien à dire. Et nsima na biso, c'est comme ça, alaki, c'est vraiment joli. Ok, ma belle, eloko ya suka oyo toza nango naa na oyo eza culotte. Nazwaki culotte ya jean, nasepeli na marque ya coupe ya culotte yango e nazwa na taille 30 e eza mwa chiffonné. Engai ezala bien question na repassaki, mais nakosa bino te, heure nasala video oyo, naokende nga korepasser yango te po eza déjà butu. Ok, bon, anyway, ba les belles dames, donc voilà, c'est comme ça. Comme lobi eza culotte, eza na taille 30 et j'espère que ekokanga mpo azala bino baproblème ya bapantalon ya Shein e eza jean oyo ebendanaka te. Pourtant jean oyo nalati eza ba jean oyo ezobendana mwa mokie, mais jean oyo eza vraiment ke ya kobendana ta mokie te. E nasepelaki na badetail nango liboso. Donc oyebi ke kala mingi tokoma olata baculotte et tout. Donc voilà, nameka yango, après nazongela bino. Ok, nameka. Ok, ma belle, là nameki oyo ezali culotte na nga. Fena nga vraiment loketo ndenge ezalaka 28 na loketo 28, mais lokola ezalaki Shein, nabe peut-être so nazwi 28, peut-être ezala ngai bassin ekozala nga moke mpona ekota. E nabaki nakende yango size ya likolo, yango nakende yango na size ya 30 et malheureusement komona wa nini, loketo eza monene, il faut tia ceinture mpona evanda bien. Mais soni te, alaki. À part ça, j'aime. À part ça, alaki, je trouve que c'est différent. Bozala bongisa yango d'abord po bomona yango na bandako bien. Yes, je trouve que c'est différent comme ça. Momoni culotte na biso koma so olati culotte ona body moko. Body moko ekoti oyo na kati lokola to ba peut-être body suit, top moko lokola ya maillot de bain ekoti oyo na kati. Na kotia na ngango na kotia na ngango ceinture te. So na tie top lokola ya maillot de bain, naza posa ceinture te wana, ata soki ezokita na maillot de bain. Mais so na tie top normal wana, faut na tia ceinture parce que loketo eza mwa monene. Mais sinon te, j'aime vraiment, nasepelaki na look nango nde bozomona comme ça. Même avec ce top là, momoni yango koma mpo na nga, namoni yango trop na coupe à top comme ça. Mais sinon te, eza nice. Jean à jean ezala toujours bien. À la de culotte, c'est vraiment joli, c'est différent. Donc babakisaki biso mwa culotte moko, bozomona na likolo, esali yango lokola jupe likolo ya culotte. E eloko nasepelaki nango parce que culotte eza molai, eza mokuse te, e naza vraiment à l'aise. E nsima na biso, c'est comme ça. Botandi fashion oyo balebi ete bolati biso n'importe quoi. Botandi basiliseli yango ape, bakangisa yango kasi ensemble boye, ekangama comme ça te. Ok ma belle, wana nasilisi biloko nayaki kolakisa bino. Comme nabaki, nayaki vraiment ya biloko ebele te, nayaki nasili biloko bia set comme ça ke nalakisi bino. J'espère que vidéo oyo esepelisi bino. Donc voilà, kobosana te, biloko nyonso tu oyo La Rose alati na video oyo, balien yango ekozala na se ya video. Tikela commentaire na se, elamba nini oyo ezalaki elamba na yo préféré, oyo omoni ke esimbi La Rose na nzoto na ye. E kobosana te ke suki na ngai nasali ezali suki euti chez Yoyo Hair Boutique. Ok, Yoyo Hair Boutique abi na ngai La Rose, tokomi na ta baprintemps. Ok, toza na biso bamèches ya milai milai te, toza bamama enso ekoyaka biso na tobongisaka, ekoyaka tobongisaka. Donc mikolo oyo tozongeli baperruque ya mikuse chez Yoyo Hair Boutique. Donc beta tour kuna, okozala déçu te, parce que botala vraiment suki oyo, ça fait déjà combien de jours que naza na suki? Ça fait déjà 3 jours que naza na suki oyo, mais botala nde eza toujours na une bonne qualité, nano ebebi te. Donc oyo osala baperruque na mikuse, likolo nango eza na babonne qualité. Ok, donc voilà, nasista bino awa balobi donc kaka bike, tokende olamba, tokota cuisine. Nga na bino, zala abonné, bisous. Na poisson na nga malangwa e nasangisi na ngolo moko. Ezaka eloko moko ya vite fait ke nangi nasala. Na pondu na nga na frigo, na biso teke kolamba. Nakosa bino te, na biso kolamba te, mais na choix te, faut tolia. Donc bana nasala bango pizza na chicken nugget, e biso na papa na bana, ngai na papa bana, tolia poisson. Donc voilà, na naza na white pepper comme bozomona, natia yango white pepper e natie a paprika, natie paprika mokie e natia citron na citron na nga, natia mokie loko ezango ya supu. Ela naza na oyo eza tangawisi na ai. Nalembi mpo nasalela oyo ya fresh na mabele, nalembi, naosalela kaka oyo. Oyo mpe ezalaka nango bien, soki keke nango tumba yango nde nanga asalela vraiment ya fresh. Mais loko eza nango ya nini, donc problème eza te. Ya sauce ezala nango simple. Ela natie sikoyo oyo ezali ai. E nazalaki mpe na elengi na ngai, nasaleli ndambo ya poisson bouillon, donc elengi ya soso, ndambo nasalelaki etikalaki, na otiango awa. E nakobakisa oyo ezali Jumbo. Jumbo nanga bozomona comme ça, yango nde na otia. E moko kolamba balebele te, moza mposa olamba te, mais il faut olia wana. Mposa olamba te, mais faut olia. Donc yango nde esalelanga sikoyo wana, mposa olamba te, mais faut nalia. Ela na otya oyo ezali persil, kobakisa oyo ezali muscade. Nakotia oyo eza feuille, natie feuille ici. Nabongisaki oyo eza balégume na nga, bozomona toza na aubergine, kati ya aubergine na mix pepper na ngai ya jaune na orange, na céleri euti na congélateur, e naza na ndembi, e ici naza na matungulu, e na mbuma na ngai ya pilipili. Donc voilà, c'est tout ce que nakoki otia na poisson na ngai. Naosala, nazotia oyo ezali mushroom. Ok, naotia mushroom na nga na poisson na ngai, natie mushroom, eza vraiment kitoko, omeka. Naotia tomate te, poisson na ngai ezala sans tomate. E natie mafuta ndambu, e nakobakisa mai. Naotia mai, mais mai ebele te parce que poisson na ngai eza mokie. Otia bouillon na nga oyo mokie ya vegetable mpo esala sema goût na bavegetable na nga oyo natie, na balégume na nga oyo natie na thomson na biso. Donc voilà, là natia sema ndambu. Donc voilà, c'est bon, et tofiniki nzungu na biso, vraiment simple. Et voilà, après quelques temps, bozomona nde nzungu na ngai ezobela. Donc naotika yango lisusu ebela parce que faut mai wana vraiment ekita e bavegetable na ngai elemba. Donc voilà, bomoni mpa balégume na ngai ekomi kolemba. Donc mosala na ngai kaka koningisa nzungu mpona na posa te ke biloko na ngai epanzana. Donc voilà, et là poisson na ngai ebeli. Comme bomoni, poisson na ngai ekomi biso comme ça. Nakolobaki, ma belle, meka poisson oyo, okotikela nga commentaire na se. Ezalaka vraiment kitoko na semoule na kwanga, okozala déçu te. Donc voilà, nga naliaki comme ça. Boyebi biso na ndako so tolingaka poisson et comme ça ezalaki vraiment yami. Kobosana te kozala abonné, koaimer vidéo, ekosala ngai bien makasi. Talaka nde poisson ebimi, ma belle, laisse tomber. Anyway, bozala bien, Nzambe azala na biso. Bisous, bye.